Ebele badeshi, bayula, banani, soki nga olekaki bango na lar. Soki nga yaka bastratégie, so bayeka na nganda mpona kolokolo nganda kota nzembo na ye toyoki o mete talaka baclient basombi combien o te napesi elar wana. Tala okende kobakisa lolar kobeta banzembo na bango te. Nabeta campagne wana. Donc déstabilisa mpe na mokili ko ezokende. Siko moye mpe basimba ngai tabi ajo soko omeki aka na bamotu soki motu okwei. Après kaka ndenge ezalaka kaka. Et puis bon, mokulu mpe bon, moi je le faisais plaisir. Il eut à son tour, il me fait plaisir. Ascenseur. Donner et recevoir. Voilà, yaki nango te ke non, chez JB yaki nango te nasomaki prestation. Je le rends service, il me rend service. Sikoyo okota na monde yango, oyokai monde yango elenge. Bon. Okimi, ovandi boye place moko na kosi kosi mato wana na volume ya makasi. Te, nalinga bapeti bana na bamakambo wana te, ekweyisaka bato. Eloko wana. Moi, avec ma femme Fissol, tosali 26 ans na boulot, tofandi, j'avais 5 millions d'euros de francs français na sa mbetu. Eyaka nazwaka mbongo, natie na poche, nazwaka mbongo, mare tumusa fungolaka mbongo ekita boni osalela lar nini ambiance abi kobanga te na kozwa su mosusu. To plaisir wana nga jeep mais kara mystique. Soki okote kuna, soki bakotambola na makolo, omona balataka babilamba ebele lokola baclown na espèce nakoboma bango. Bakokoka te, bakokoka te, bakokoka te na baespèce. Alors sikoyo monde wana, mpo na yo déjà toloba avant to bon, mpo naza mwa makambo ebele funa tuna yo kaka na kati ya monde wana. Mpo natuna motuna mosusu, est ce que monde wana, est ce que bamusicien baza na reconnaissance na oyo nyonso oyo osala mpona bango normalement? Eza ça dépend ya relation boya nango na nduliste. Oui, Papi Gen, tolobela vie. Tolandaka mingimingi Papi Gen, tolobela vie. Mbe ozwi, nazalaka moninga na yo te mpe nakotikala kaka kozala moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie. Makambo nyonso na maboko ya Papi Gen, tolobela vie, tolobela vie. Papi Gen, émission kitoko oyo ifo kolandaka mpona kopesa makambo yango. Toyebisi bino ke nazalaka moninga na yo te, nakotikalaka mpe kozala moninga no te, mpe tokosala mpe cope te. Yo oza fakwa, ngai naza artiste, donc voilà. Ça ne va pas, non. Ngai Shela Mputu, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie. Ngai Shela Mputu, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie, tolobela vie. Mpe nakotikalaka jamais kozala moninga na yo, donc tolobela nde vie. Papi Gen toko. Deyo Brondo, nazalaka moninga na yo te mpe nakotikala mpe kozala moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie. Gumu chuchu supu. Nazalaka moninga na yo te, je suis pas ton ami. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie. Mister Siatoli. Nazala moninga na yo te, nazala moninga no te. Papi Gen, tolobela vie. Avec Adi Lodolé, c'est le jeu, c'est beau comme un deux aujourd'hui. Nazala moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Quatre fois prêtre Washington grand pays. Papi Gen, tolobela vie. Papi Gen, tolobela vie. WS Production, Willis Yonga. WS Production, Willis Yonga. L'homme prudent voit le mal de loin. Mon frère Papi Gen, oyebi ke masumu ekóma ebele na mokili oyo. Ah, mon frère Jeff Ifonge, tokoma kovivre Sodome et Gomorre. Mabe ekoma malamu, malamu nde mabe. Bato bakoma kobomana lokola banyama e. Sodome Gomore ezongi lisusu, Sodome Gomore ezongi lisusu. Mabe ekoma malamu, malamu nde mabe. Bato bakoma kosasana lokola banyama Basi bakoma kobima na basi, mibali bakoma kobima na mibali, bato bakoma kobima na banyama e. Tala ndenge moto abungisi mayele. TikTok ekoma terrain ya koswana ye, règlement de compte ekoma na réseaux sociaux, respect na communauté ezalaka lisusu te, yango biso todenosaka bato ya boye. Quelle grâce! Oh Nzambe, Yesu Masiya e, akoya lokola moyibi, moto akoyeba te soki akuti yo na masumu okotikala e, erango oyo tika mabe, landa Yesu e. Oh Nzambe, L'homme de Galilée, akoya lokola moyibi, keba yokosutuka soki akuti yo na masumu okotikala e, erango oyo tika mabe, landa Yesu e. Dans Ésaïe 55, verset 6, la parole de Dieu déclare: Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Kidiba mabe ndeko na ngai. Sodome Gomore ezongi lisusu, Sodome Gomore ezongi lisusu. Mabe ekoma malamu, malamu nde mabe, bato bakoma kofingana lokola banyama e. E, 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 eye nini lisusu e? Toroto City VIP de Maluku eye lisusu e. Banaki bana Braza mpe partout na mokili mobimba, Toroto City VIP de Maluku na 5 minutes ya Grand Fleuve Congo. Ndeko papa, ndeko mama, mwana poto, olingi otonga ndako na yo na bisika ya kimia, olingi opema malamu, Toroto City VIP de Maluku eye wana mpo na bino e. Ezali koteka mabele ya 20 mètres sur 20 na talo moke ya pamba e. Wana poto eh, badiaspora nyonso olingi osinvestir na mboka na yo, Toronto City VIP de Maluku epesa to ezoteka baespace kitoko. Toza 5 minutes ya mai batuni tala oloba nsa motema tokokoma place oza ndenge nini ye yeah! Tolonga kolongwa place Lazare tiomona prince topasola nzela. Tala ngai moninga mbongo mokie me navandi kaka wana 20 sur 20. Olingi olia mbisi, bafruit na talo moke, kima mbangu, welela, zwa mabele na yo na Toroto City VIP de Maluku. Tozali pembeni ya zone économique ya Maluku mpe pembeni ya cité Vodacom. Mpo na ozwa esika na yo na Toroto City VIP de Maluku eza simple: benga papa Willy Mafuta na nimero oyo: plus 1 90 57 30 15 40. Toroto City VIP de Maluku, esika esengeli mpo na moto nyonso apema na kimia ye. Bana ya poto, venez voir. Toronto City VIP Maluku et vous allez être voisin de tout ça. Vous allez vivre tout ça. C'est formidable, c'est tout simplement formidable. Wow. Topesi bino mbote partout bolandaka biso na Tolobela vie officielle. Merci na bino nyonso bandeko bodisposaka temps surtout bino bandeko boza kobenga biso nalobaka chaque fois la porte est grandement ouverte mpo na bino bandeko ya biso. Oyo eza masolo ya poto na kati ya Tolobela vie. Je précise encore bandeko ebele baza kobenga bazosepela na conception oyo balobi en tout cas eh, et puis mpo oyoka yango mpe bien kaka na Tolobela vie officielle. Ah, masolo ya poto nulle part ailleurs na Tolobela vie. Washington, merci na yo, quatre fois prêtre Washington, grand pays na Munich, merci. Merci Eric Shimanoka, merci na Pinos Agostino, Jerry Mboma na Canada, merci. Didier Yi, mon beau-frère, Didier Yi, nazomona mbala moko ba Papi Makela, en tout cas, boza mwa ebele. Ah. Lelo naza koyamba moko ya bana poto na cadre ya masolo ya poto, nazoyamba lelo Kosi Kosi Malto, Monsieur Borel, l'artiste et musicien, le producteur. Ah, la kombo mulayi, hein. Voilà, donc, na Monsieur Borel, lelo tozo meka ko développer masolo ya poto. Monsieur Borel, bonjour. Bonjour, Papi Gen. Ah, Kosi Kosi Malto. L'artiste. Ouais. L'homme qui s'est reconverti en artiste. Voilà. Et puis l'homme qui a appris à chanter. N'a plus de 5 ans, 5 ans d'âge. Ouais. Ça va sinon, hein, Tokota, non, ça va. Pepele, pepele. Mikolo ebele, hein? Grave, yoyebi kaka ti. Covid eleki, banini eleki, donc ndenge monde yango ezotambola ekomi na vitesse Android. Ah, monde ekende vitesse trop. Mais c'est vrai, lelo na masolo ya poto, bato oyo bazolanda biso bayebi déjà qui est Monsieur Borel. Je crois que Monsieur Borel aza sotobi PCV, aza mécène moko oyo amusa trop epai ya bamusicien, avanda trop na bamusicien, azali moko ya bato oyo vraiment babwaka mingi na bamusicien, hein? Ba, na, na basorte nyonso, bacouleur nyonso tout. Alors lelo toyambi ya masolo ya poto, tomekana kodévelopper, toyeba qui est réellement Monsieur Borel. Monsieur Borel, oza mwana commune nini na Kinshasa? Oh, moi précisément na mwana Bandal. Bandal c'est Paris. Je suis né à Gombe, grandi à Bandal. Ok. Mais peut-être vous comprendre na honte comment né à Gombe, grandi à Bandal. Donc parce que na époque na biso maternité na Bandal est à la raté. Ok. Soko botama na Bandal, na bane 1900 soko botama na ndako. Ok. Alors biso soko toki do soko mama zwi zemi, ba memi soit na Kitambo, soit na Gombe, soit soit wapi, ba bo obotami 3 jours après, ozongi na Bandal, babundi motolono na Bandal. Ok. Donc, nous, moi, je suis moi à Bandal, né à Bandal, non, né à l'hôpital général. Ex-maman et moi, grandi à Bandal. Ok. Alors, la famille a combien de personnes? Oh, la famille, tozali 8. Hein. Ok. Toi, 8. Tu es la quantième. Donc, Toché, Marie, Clément, Arthur, Vero. Moi, naza 5e. Ah, 5e, alors, ngai. Ah, ok. Mais, 2 bakenda. Ah. Pe aller aux âmes, Pe aller aux âmes, voilà. Arthur. Bango bakenda. Tika bus. Ah, ok. Alors, nalingaki lelo tomekana kosolola na yo parce que bato ebele nayebi ke émission oyo eza déjà suivi, bato bazolanda biso, donc semaine mobimba déjà nayebi ke émission oyo. Mais c'est vrai, okoma poto na okoma poto ndenge nini et puis likanisi ya koya poto ozwaka yango ndenge nini? Bon, ngai, depuis quand j'étais jeune, hein, yali kaka, bon, nga na nde na biso kaka ke na nakoli na Bandal, natangi na école Saint-Cassien, après nake na internat na Sonabata, après Sonabata naye Kasangulu, Kasangulu epi kaka mwa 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 ba désordre, naye na tenue de la Gombe, na pesi mwa passage après kaka après bac, naki na vie na nga moko, il s'appelle, je salue en passant, Cocle Coclemento Spiritu. Donc yaki mwana Suisse, en 1975. Il était en akomi kaka Kin, asali ba manœuvre, pa, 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 3 jours pour abwaki nga mikili. Na bane wana, donc, nga mikili, donc, mikili moko kaka avia komila pe, Toto de Dora. Ah, na ode Nord, oui. Wana passeport nanga passeport te, bo affaire étranger, bo lelo olobi passeport ebimi, ekoti na ambassade ya Belgique, visa ebimi. Samedi mba moko otambola grand fête, tovoyagea vol moko na master nanga Roger Meya mpe ya soma ya kufa. Avion moko tokiti na Belgique, bam, master benda natikanga sikoyo nakoma Belgique, nayeba motu te. Oh. Ya lola. Ya lola, nabimi kaka naka na adresse ya Papi Drama te, monaka na mwa Kingomba takas bo chez Papi Drama. Azwa ngai, héberge ngai, master nanga moko, vie nanga moko Robert ayaki wana, tokotapa nanga bitenga fo Panama. Papi etikala kotoyo obelaka rêve à Paris kaka tio na jolilo nadinda Paris, na ofana na Sharon epa Robert. Voilà, ba les années là wana. Ok, sikoyo leo okomaka déjà na Kini mpo anda obule na mikili, anda obule mikili to déjà? Bon, nga ntango nanga na Kine, nanga plus sportif. Bon, nango bule mpena mikili te, nangi kaka soki vi atindi forme mpona kobeta forme. Prophète Cartour Ramatula ayebi à l'époque, bayebi wana bawenge ezobanda, donc nakubula forme eutaka bamikili. J'avais sur ma grande sœur Marie Kosi, ayaki mpe na mwa jo na ye Kikam Kimbembika Malandwa, bakoyemba ye trop na boke. Déjà azalaki mécène, yaka mpe compositeur, asala mpe mwa nzembo moko boye serment. Aya mwa baforme ezobetama soki babilenge wana kobeta baforme ya kotambolaka na bacar, donc nakomona Kino ndire paradis kwa naolevi na otu nord te wana totambola na master nanga Bubulu Yondela, yaka soki na suka ebele. Likonzi. Protège aye master bomwana ya coupe. Boyoka na mikili kaka ndenge ezalaka, nous avons des activités différentes, donc na moto azwa chemin, mais na esprit tozali soki mwa problème mosinga na benker bule. Papa na bastar ya na Belgique wana, so bamaster na nga toki na bango wana babubula le porte, azokumba bacar mystique, ekoko babenza mystique, so aye na benzula boka bonga na pale na koti bo nayibili nkonda ambiance mponga balare ya koza mpo biso bare alaki yaki mpona bakope batekaka badamage banini bamikate barestaurant bamasanga badépôt. Le père ayaki commerçant général, oza commerce général. Donc nga sikoyo époque ololoki grand frère qu'on a parlé kotomonaka na yibilar ambiance, so bamonaka njo moko jeune moko ya nzoto mike mula élégant, azalaka na bambongo. Père acomprendre, tomonaka ba kibo bambongo ekitaka. Ah, papa, mais nazongisela ye ebele koleka. Ah oui, c'est normal, c'est normal. Nabenda, nazongisango ebele. Ouais. Bon, naki wana mpe ki bon jeunesse et tout. Jeunesse azona master na moko boye agazulu zulu zulu man yaya baleki wana so ya pembe pembe ondire mundi. Aza wapi? Ah, akoma na nord siko. Ah, siko zulu mona mona pembe nga pitenga fana komaka pembe naleka agazulu komona mona oluta coko bakula baproduit ba mpona kota na kati na tela naleka gazulu na coko. Yo leki sikoyo na ndenge ya kicoko? Na ndenge coko ye zwaki na pembe. Ya kobota. Kobota so naleki yobika baluba nde bapembe ti bapembe baluba euta wapi? Nayebaka pe te, on dirait ba arrière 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 parent na bango. On dirait baka barabe mpo barabe bakota trop kote kuna balibre batiatia bakoko nango bazemi mpo baka baluba na bayombe. Na baluluwa. Te, baluba na bayombe bato bapembe. Bata pembe wa. Na master na ngai agazulu zulman wana, bamaster bomwana la bi de jour mwana vie drama mais mpe susu na pale akobenda baliko mpo vie drama akozala na bamala bambongo. Mais biso so tobi, mais des fois te abi déjà komani pasteur lelo na Fanfa de Molokai, master nanga Fanfa ye fort na danger. Bopère na bango à l'époque aoteka bafriperie, ye so azobeta bafriperie, azorene me nga so nabeta baforme bamadini mikili sikoyo. Ezowuta ezoya. Ezowuta ezoya, nga so nazolia bango, mais bubula olia biso kaka na suki na bakar na basimere fo o makambo na ye benkeri baka na bapemba baluba tala pembe angengaka nga pete bajo baleki na bapembe soki bango bazwaka bamomi mpo coko anga mpe natie coko nakoma soko pembe onirika na bota ma après nayako comprendre nakoboma mélanine il faut natika bamakambo wana, donc nazonga mpena na mpo na nga naturel. Voilà. Sikoyo leo yo okomaka awa na mikili, plutôt leo okomi asko neti na France, déjà okoma na nini? C'était en 86. 86. Septembre 86. Ok, wana mpena okiti awa na Zaventem. Zaventem, ouais. Après? Elekisi passeport tchakatu, nabimi. Et puis euh, Monsieur Borel. Na octobre nakoti Panama. Ok. Nakoti Panama ti lelo. Voilà. Alors sikoyo baobi série wana eh, déjà banani okutaka awa oyo ya bacongolais hein, ya ba ya bazeti série wana banani okutaka déjà oyo bazobimisa deya mitu déjà eh, ke ye wana azalaka yo, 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 yo série na bino déjà série banyarcoste. Ba banyarka bayalaka bon, enfin nayebi te soki naloba mabe ou pas, mais nayebi kaka l'époque wana ni bon ayalaka, mais nga ta nanga aka na wele, ayaka na wele. Mais nga nde à l'époque nanga moto amarkaka ngai, c'était Caps Kapangala le champion. Nga nazofanda na Boulogne na momi na ye, kombo ekimi ngai, na ya papi ya papi azaka Suisse. Aye wana wana, Caps azomisa bambongo ebele na ege toyei lisusu mpe moto amarkanga mpo ye mpe. Ah, bo oye bato babetaka histoire ya forme, hein. Papi Gen à l'époque, l'homme qui vendait, qui achetait forme, azobeta forme ya deux fois taka ege. Ege toyei. Puisque lui il achetait, il vendait et il achetait. Les autres bayaki na bango kaka bayaki na batrafic d'influence, bazobwaka ye kaka, omonaka neti neti mais te, bayaki nango mpenza te. Bon, Caps aki mpe ayaki na style na ye, forme akobeta, akobetaka babilamba na minene minene, bacuir na ye wana, aka forme na ye. Ege akobeta mingi Saint Germain de Pré, beta banini, ayaki ba style na ye à l'époque. Nga mpe ta nakoti, nazwi initiation, nazwi baptême, namoni kokobola. Sikoyo yo namemaki yo sikoyo na milieu, namemaki yo na milieu? Na milieu, moto amemanga na milieu te. Nga milieu nakutaka yango kaka ndenge wana, nadécouvrir yango ndenge wana. Nani ayambaki yo na Paris awa? Robert Kapangala te, mevie nanga moko Robert. Après naotambola na place Clichy, nakutani na le prophète Cartus Ramatula, ayambi nga, toyambana, amemi nga chez wana baki na Zenobi na fils banango Toriano. Kutani, tosololi mwa baéchange. Après, ah, amoni les champions. Après, ah, nayekoli kaka makambo poto ndenge ezalaka ete mpe mbala moko kaka de bas âge baptême. Ah, mama mpe na banosomba forme nga nakobima nanga na marque na ngai mpo ngaka solitaire ba nakota na nganda, nakota nabeta pièce mwa bouteille na ngai, nazoba ye mwa bajo basala nti babima bacran so bazomona, oh, Johnny azobima mpo ngaka beau gars à l'époque, hein. Moi jeune. Te, mozaka beau gars, mozaka beau gars. Ah, je vieillis, je te, mais beauté ezali, beauté ezali te, beauté ezali, beauté ezali, beauté ezali toujours. Po tokutaka ba l'époque wana, nafingi bango te, mais bakotia baproduit moko bo soki omoni baforme na bango, ozomona kaka bela te. Mais biso toyaka bapetit moko mignon, élégant, tozalaka sikoyo na bambongo mpo toyebaki bafaire. Donc toyaki bainitie déjà, toyebaki. Donc mbongo akobangisa biso te, donc mutu mpe akobangisa ngai azalaki te, pièce mpe akobangisa ngai te, mpo concert eza na 22 heures, na 17 heures nakoti ligale, nasombi mobimba, naleki. Baoyo bayebi bayebi, baoyo bayebi te bayebi te. Po à l'époque oyaki mwa clique moko boye, bakolanda bamusicien, balanda yango ba bamusicien, batindaka tindaka bango, babetaka bango mabanga. Mais biso sikoyo bamakambo ya biso tokojouer mwa moi qui Borel, bamarque wana. Sikoyo nayebi te so orépondre nga, mais nandimi te. Ntango okomaki, nani oyo afungolaki yo masolo sikoyo? Parce que bon, ntango okomaki ezalaki banzela elaki ebele, nzela kayo, nzela ntiki, nzela yo siko bulu no elaki nini? Bon, ngai vie ntango atinanga mikili, atinanga mikili na idéologie kuna, nayebi kutu te. Ngai nanga mikili kaka plutôt le nord na le nord, nayebaka nanga objectif na biti yaka mikili te, nakiti mpe kaka mikili, nakuta mpe bamaster bayula po yula akoma vanga, baserge Mulasi, badikando, nakuta bango kotoyo bamax, po Max amona liboso ya Bandal, asomba pale na Kina. Asomba pale liboso na Bandal wana, tomoni danger. Mais oyo l'époque pale yango mpe cher te, anasomba 10 000 $, mais tomoni danger. Bon, komala mpe namona bamaster mpe bama yaki bamakambo ebele, bamiso baosala makambo ya bamiso, basala makambo ya bon. Nga comme cerveau ezalaki, et puis nayekola mwa ya économie, donc donc esengaki kaka na bano comprendre bamakambo, tala bano comprendre bamakambo yango ndenge ezalaka. Nakoti mpe, nakoti mpe bafaire, bandi mpe kosala bafaire. Sikoyo nani akotisaki yo na kati ya masolo? Nani afungolaka motema ye bon kosimal tomoni awa eyalaka boye, ezalaka boye, ezalaka boye? Na afungolaki? Ngayaki observation, j'observais. Nakoya trop na boulot ne pas caps na otala ndenge asalaka bamakambo. Mona afandi na ya papi, nazoyoka. Mona afandi, afandi na vie na ngai Jean-Marie Mabaka, baobservation, parce que ngai na objectif moko, nalingaka te bacommande ngai. Donc dans la vie, si tu es condamné, tu es commandé, tu es mort. Il faut être toujours leader. Ntango na comprendre kaka bamakambo yango ndenge ezalaka, jour mosusu na ngai na besoin nasomba pièce, ebisika purifier na ngai, mais plan na fo nasomba ngo, mpe soki olingi osomba ngo, ezalaka boye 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 boye. Esalelanga structure, asalinga mpe structure, ba nabimisa première pièce na ngai ya mamoto. Après nazwi goût, abandi, après ekomi ka fo nasomba car, osenga mbongo, babisinga boye, ezalaka boye boye boye. Première structure, ba nabendi mpe car, ati mpe nga mpe na créé équipe na ngai, tomosala mpe baaffaires pesa. Ça fait combien de temps osalaki mpo ozwa doki? Démarche ya doki sikoyo ezalaki ndeni? Bon, biso à l'époque tokolanda biso doki te, biso kolanda l'art. Po à l'époque badoki ezalaka nango yaka facile, okoso olingi lelo bozwi. Bon, biso tokolanda biso l'art. Et puis l'Europe, la France n'était pas informatisée. Donc tokochange bamikanda lokola banguba, lelo oza na kombo Y, lelo okomi na kombi X, lelo okomi na boye, ochange yaki donc toyebi nango okipe makambo mikanda te à l'époque. So olingi okende kaka kina, ocrée kaka structure, oke kina, ozongi. Donc tokochange bakombo ndenge olingi. Mais lelo ekoza bamaster ebele, bapréjudice. Koza bamaster ebele, bapréjudice aka mayele. Ntango nayobotaka bana nkombo moko, nayobotaka bana nkombo moko, nayobota bana nkombo, ngai natambolaka nanga na nkombo mosusu, komi Portugais, okomi Français, Belge, Américain, popotaka facile. Okendaka, otie kaka convocation moko, batie kaka kombo Papi Gen, otamboli yango pendant 6 mois, soki esili, opasoli yango. Pasoli, okozwa su mosusu Gen Kingwandi, 6 mois, mwaka na mwa récépissé na yo, mona okeka na nsima pale baprolonge. Donc okipi na so makambo adoki te, donc okima nango te. Mais ngai te, peta nakomaka mpe nasalaka ndenge makambo esalamaka, nazwaka mpe bamakambo na ngai kaka bambongo eye, nazwi makambo yango, natiango na placard, nakomi nanga mese Y, mona komi mese Z. Mais masolo eza nango, masolo na solo eza nango. Eza nango, efandaka nango na placard. Ok, voilà. Sikoyo na monde wana oyo ya cop, toloba balobi kuna banda okutana mpe na mwa bacontretemps mwa ebele, baaccusation, koyinana et tout et tout et tout. Makambo nini na mabe okutana nango na monde cop? En tout cas, nga telemelaka solitaire, nakutana na eloko te. Bakanga yo te? Mwa bacontretemps mike mike ezanga nango te, ezalaki nango kaka ya parcours ya mwana mobali. Bakangi yo mpe na flagrant? Non, yaka badélit moko mineur. C'était des petits délits mineurs, badélit majeur te, c'était des délits mineurs, même so mwa bagarre, conduite sans permis, ça c'est Mais na cadre masolo mpe na rien? Non, c'est la tête et l'intelligence qui jouait. Badélit moko mineur quoi, voilà. Soki ntango yo bandi masolo, banganda ezalaka mpe ebele koto à l'époque? Toaka bayuma, toaka mpena totimba te. Nganda yaka moko ezoduma, c'est Jacki Bar na chez Abu, mwa bar moko mokie, totondaka kuna na kati. Oyo tokozala na mbongo koleka kolo nganda, tokoki mpe kofungola ngo ata 100, mais sans esprit. Donc tokozwa mbongo sans objectif. Ozwa mbongo, omebi likambo kosala na l'art te, sans objectif. Yaki mpe bomwana, oya poto mpe petit mineur, mineur te, mais jeune, ocomprendre. Banganda alaka nango, mwa banganda bapale mpe ezalaki mwa sere moko azwa mwa pale, afungola mwa bar ne boyaka botonda na kuna boba. Non, yai nango kaka babiloko mwa noa, mais tokozala bala, tokosomba baimmeuble, tokotonga barestaurant, tokosala makambo ebele, mais Objectif ezalaki te. Beta biso na lisolo affaire baboîte aux lettres. Baboîte aux lettres ezalaki nini? Babi cop na cop, mais eyeleka système ya boîte aux lettres ezalaki nini? Nga napanza poke masta bakoyina ngai. Ah, ok. Ah, donc wana totya mwa virgule. Totya mwa virgule. Panza poke. Voilà. Comprenez, c'est Monsieur Borel Kosi Kosima toke male malembe ti tokoma na place oyo tozolinga tokoma, mais ezosenga vraiment tolia parce que CV eza mwa molai, omoni tozo sauter sauter sauter. Mais difficulté nini okutana nango na poto awa koya? Parce que série na bino babi mingi ezali bandako ya poids, omona palais moko nesika studio, bomona 15 personnes. Yo difficulté nini okutana nango? Bon, nga nabengango mpenza difficulté te, mais ezalaki mwa ambiance. Nayaka komona na Sharon epa Robert, ayaka na mwa afa na tolo mwa tolalaka ebele na kati. Donc soki bomati, bomati, soki bokiti, bokiti, tokokima jwana akengelaka wana. Bon, après naya kokoma epa na elongo wana mpe Ogi Kafuba na Île Saint-Denis, telo mwa moko mpe kaka. Ye soki alela kolamba, Ogi Kafuba alela kolamba na kobeta miziki na kobina vie na nga wana. Ye soki akeka apale ake bulo mona lamba badamage, akomisanga gaillard. Napema mwa moke mpe epa na ye, napema mpe so nake mpe na epine pa vie na nga Robert. Pa Robert soki aka na mwa aka na confort, aka na trois chambres, apesanga chambre moko boye, alingaka nga trop. Siko pendant tout ce temps oza na moyen kozwa ya kozwa kishinga te? Te, bo sikoyo eza kaka kozanga baobjectif. Sikoyo nakozala na lar koleka bahébergeur na ngai, mais bango bazobomba ngai. Soki nakata pale na 20 000, na 50 000, omoni akendaka bula touchaka 10 000. Ozo comprendre? Mais ntango na na balare ere moso kaka nkimpe ke bana zwi nango hotel un mois mponga panda trop na hotel ke pale. Ok, ozwi hotel yo mo un mois? Malanga un mois, zwa ba 6 mois na hotel. Osala babulo nango na calmement, moto adérange aza te. Barepo kaka wana wana pa na futa hotel nanga 6 mois, na pema na futa hotel une année, apema na ngai nanga mingi bavia botel tambolaka na bacomprendre moso nakwei mwana azongeli vie na nga Kafuba mapete, afungoli chambre nini, nakuti na peme makasoka comprendre. Babi sérieux wana, bacongolais Brazzaville balekaki balekaki, c'est-à-dire bango nde bayela bino forme. Ntango balobaka bongo, ndima yango te? Bon, toza na elateli moko te, toza mpe na structure moko te. Bango balata lokola baparlementaire, biso soki tokolata ba décontracté, baforme moko asymétrie. Donc toyaki na goût moko te ya bilamba. Donc mpona kocomparer ngaki mwa mpasi. Bakomona ti chemise na cravate ekokani harmonisé, bakolata on dirait moto ake bureau. Biso sokomona mbata gaillard, banini, bacouleur, toyaki na strict style moko te ya forme. Bon, biso olobaka mingi oyo baprêtre, baprêtre ndenge nde tomesaka koloba po yo mpe babenga véritable grand prêtre. Sikoyo série wana, prêtre na bilamba nga nde olata bilamba makasi? Parce que biso toyebi kaka série wana, bato bapesa mingimingi respect pa ya nganchi. Bomoni trafic d'influence na makambo forme eya ebele, parce que bato baconfondaka motu, babwakaka ye mingi, olemi soki okanisi prêtre. Non, c'est de la publicité. Bato babekaka forme ya danger, babwaka bango te, bayebani mpe te. Neti masala makufa fololo ya ngasia ya kobeta forme, batikala kobwaka ye te, bapièce ya danger. Soki ezalaka mwa dommage, ntango ozobeta biloko ya ndenge wana, ozosala promotion na yo te, ekoleka na ye na aperci neti ba Marco. Gianmarco Venturi. Te, tumba te. Gianmarco mwa master nanga moko boye, ye bakobeta forme ya danger, mais ayaki na ye dans l'anonymat. Bamigo akobeta bapièce. Migo Mavwidi, Migo Mavwidi, obiki ntango ozoloba na obule ye, na obule beta pièce. Ye mpe nasakanaka te. Ayini kaka dans l'anonymat, mais toyaki mpe na bato mosusu kuna, bamakelele bazobonga bongo na bamusicien. Ngai boya bona telemi, azoganga, monaka alataka veste moko banda lendi ti lendi, achangeaka te, makelele okanisa musicien. Ah te, mais wana Migo mpena na wana Migo mpena. Mavuidi, Mavuidi, napesi yo mbote ebele. Ah, moi je parle que na bato bamarka nga. Si, si. Neti Egeto, ye amarka nga mpona mona mpenza achangea. Ah, na milieu na bango, c'est lui que je, hein, nabwakeli bafleurs. Puis na milieu ya Bandal, le champion Caps Kapangala, ye mpe nabwakeli bafleurs, malgré nakobeta, alingaki bakwira ntato kwira. Omoni kwira te na kombo te, alakaka cher, alingaka bakwira tato. Bon, na ya papi, ya papi, ya papi sikoyo akozwa epesi beauté, bogar aka bogar na bo jeunesse na vie nanga. Sheli ya Wendo, Sheli andaka na plus de 300 paires en tchoul na île Saint-Denis. Sheli ya Wendo. Tala basapate ebele. Oh, donc ye bina azalaka mpena, donc il était de la partie, hein? Il était de la partie. Tala forme mpenza monene atambusaka. Ye mpe na don wana wana bavie na ngai na otangaka bato nga na Afrika te, eza monene, bato baza ebele. Na fréquenta na nga bango te, donc wana Na ndenge fo te. Na ndenge fo te, nayebi na nga bango te, na fréquenta mpe bango te. Voilà. Alors, wakokota sikoyo na monde ya ndule ndenge nini, hein, ke c'est-à-dire oyaki kosepela sikoyo na badédicace ndenge esalaki ndenge nini po, hein, osepela na badédicace? C'est vrai ke Wenge eza bana ya secteur na yo, mais osalaki ndenge nini, esalaki ndenge nini mpo osepela d'abord na dédicace, puis babanda kobwaka yo? Bon, nga libanga ebanda banda kine pepe Kalimba kobwaka ngai wana mpo père na ngai akosponsorize Empire Bakuba. So azobeta Empire mabanga, e papa kosi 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 mwana mpe abeti nga mpe mwa dédicace ya moke na se. Donc ozongo déjà ntango nanga petit, donc ezalaki nango mwa naturel. Wenge mpe to babandaka bawenge na bango à l'époque, mpo histoire na Wenge oyo babetelaka histoire moko faux et falsifié. Oh. Si benga ya papi akoexplike oyo les vraies histoire ya Wenge. Ah bon? Un témoin oculaire, il est parmi bato basala makambo. Aza na Paris awa? Azali yango, oyela oyo. Ah, mais faut, mais il faut, hein. Ntango baso basali baregistre na baregistrement na bango, CD na so cassette na bango, bakoyoka ngo na bar na biso mona bafandi na papi Kimbi, ngai natieli bango, banzembo na bango ezobeta na bar na biso. Donc histoire wana ezalaka faux et falsifié? Trafiqué. Donc moto abeta yango selon avantage na ye, mais ya réalité te. Mpo bino bino boyebi histoire wana, bino mpe bovanda na bino, sikoyo bato bango bayeba ngo nde? Bon, omoni kaka nga, je crois oyo ekozala quatrième média na nga naleki ya mpona ya kolinga nga makambo ya TV te. Nayokaka kaka, naolanda bango ndenge ezalaka kaka, mais bakoyoka CD na bango liboso, CD te mais cassette chez biso. Bona papi Kimbi aosimba bafere, bazobetama banduli na bango na Olympia. Nga ayaka master ya Laurent Fabrice, Laurent Fabrice qui fit les grands frères de JB Mpiana. Wana aka master na ngai. Tala ko JB aka petit na ngai, veuillez comprendre. Wana à l'époque oyo auti Mbandaka, auti Bandundu, aye Kini, abeta mwa bacommerce na Bandundu Kini, fo epati aoteka bacigarette na kwa ya Ndiba Boma. Aka nano, aka na moto ya Nzambe te. Vous comprenez? Très bien. JB wana ayebiki de la bonne famille, hein? Bon, wana ayaki ya baparents, mais oyo ce qui compte, c'est l'effort personnel oyo biso tosali. Effort perso. Omona, omona ete bawera, il a fait, asali effort personnel, il est ce qu'il est. À chapeau, à féliciter. Bon, bah JB, c'est juste la continuité kaka. De la famille. De la famille. Bon, c'est encore une autre histoire. On comprend. Oyebi ke namoni mpena keno makambo eza ebele, fo tosola na yo, mais tokendako malembe malembe. Na je crois que émission eza ya liboso mpe ya suka te, fo tozwa lisusu. Alors sikoyo approchement na yo, puis okota eske na monde ya mabanga, et puis monde aka mabanga eleki makasi, ezalaki ndenge nini? Bon, à l'époque, mabanga ntango ekobetama wana, à l'époque eyaki mwa neti mwa conclave, mwa circuit mo ve beaucoup la robe, ayaki na mwa bato na ye, adédicasaka bango mwa circuit na ye. Bon, nous mpe oya mpe okomi mpe osololi kaka. Bon, nga nayaki nanga master bamusicien te, eyaki nanga kosomba kaka prestation naye, kaka nasombi prestation nango, betinga libanga na kei. C'était pas mes amis. J'ai comme quand oke na liga loki osomba chemise, naye pa ve biloko, tosololi na libéré, nazwi prestation na nga, natamboli. Ondonda libanga no mpe na studio ya mo ovandi oyo? Non, moi j'achète mes prestations. Tosolaka bon, ndenge nini? Ah bon. Ah bon, studio olobi nini? Ah, enveloppe, yosala makambo na yo. Nga nayoka na disque, so nayoki te, faut ozongisa lare na nga. Nga yaki ndenge wana, j'achetais mes prestations. Omoi ntango bawenge mpe bayaka, moto abeta ngai libanga ya moto ya liboso, si je me souviens, beyaka Wera. Ezalaka mpe service ya donner et recevoir. Aye po tosika, nasali ye baplaisir. Ye mpe ake na studio, asali nga baplaisir sans nga kutu nayeba. Mpe alaki kaka donner et recevoir, c'est tout. Et après, bon, le reste alaka kaka bamindeli. Wana ezali na nzembo nini? Osman Toye mwanango so kala ebwingu babiloko moko banzembo balaki so nzembo yango to wana. Voilà. Après, bon, le reste bandoliste bayaki na bango, barabatere na bango na vie ndeni moto bana misère na studio nde bana dédicace te. Nga petit bino bango bakombia o napesi kaka lara petit nayoka, sinon to bozongisa lara wana kapiki yaki nango bongo, yaki nango ka prestation nango somaka service na nga. Bon, puis sikoyo kosala ndeni mpenaki babwako mpe na oyo toyoka wana na TH, je crois, na TH. Ah, mokulu mwa bachapeau eyaki à l'époque. Kosi Kosi Malto, Monsieur Borel. Bawenge ekabwani, ji batikali ye moko, mokili mombeki ekote kuna. Nga sikoyo nakendaki mpe kote kuna, nakomi kuna boye, na kotala master wana, nayaka na mwa petit na nga moko boye. Petit ngo tokosala ne baaffaire à l'époque, bango bango motya miso marke kaka oso bojui plan wana, misi Borela kokweya. Oh, natimbela bango pita bioma kote kuna pita bajo wana boye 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 ya solo. Oh, kutu mayemba moto asalaka commission oh, na petit la danse oh, na mana Roger. Bien sûr. Oh, ngabi c'est vrai, akongaka grand sportif na facha na kota na ya marke kaka nasala batrouble, mais kanga petit la danse na kwentaro mobo abala nalongola ye forme, atikala na mokadi, nabaka ye forme na ngai tu nakenda nakenda kuna parce bozongosa baplan na ngai fasha mpo nganga na bapeti bamindele. Ah, bore kosala bongo te, koma bajo oyo bazwa na idéologie badimine ngai. Neta nafandi pa nakenda kotala mokulu na hotel afandaka amese Borel, naya kosoutenir ye. Eyaki à l'époque azalaki ye moko seul, mais tobeta guerre contre bato ebele. Soki bazalaka na bambongo, siko nga mbongo nanga elekaki bambongo na bango. Tokota mpena na nganda, bata solola bien, nabimili DJ 500 ekobeta so nzembo awera toyoki nga soki na ntongo obeti te na bakisilo 500 mona mpe bajo bafandi mpena DJ ndenge nini nzembo ezobeta te ntina ntongo bachampagne DJ du 500 bakomaka. Oh, mais jo so nakotaka na nganda kaka kobeta nzembo na ye te, so nabimi. Suka na campagne. Nabeta mpe na campagne na ndenge wana, nakanga pare bayaya bayinanga babi jo neti babi te jo naka mystique so bomie na se bokozwa baproblème toyiba ya na ka na biso bameka. Me nafandaka boye, babetanga mwelo moko boye, ngabi te jo nakotika ye te. Kosi Kosi Malto. Namona kobeta so alaka so nga mona kobetela sikoyo bato wana campagne bango bayaki ebele, badeshi yula banani, sikoyo nga olekaki bango na lar. So nga yaka bastratégie so bayeka na nganda wana kolokolo nganda kota nzembo na ye toyoki o mete talaka baclient basombi combien o te apesi elaro wana tala okende kobakisa lar kobeta banzembo na bango te. Nabeta campagne wana donc edestabiliza mpe na mokili ko ezokende siko moye mpe basimba ngai tabi ajo soko omeki kaka na bamotu soki motu okwei. Après kaka ndenge ezalaka kaka. Et puis bon, mokulu mpe bon, moi je le faisais plaisir, il eut à son tour, il me fait plaisir. Donner et recevoir, voilà. Yaki nango te ke non chez JB yaki nango te nasomaki prestation, je le rends service, il me rend service. Sikoyo okota na monde yango, oyokai monde yango elenge? Bon. Okende ovandi boye place moko na kosi kosi mato wana na volume makasi. Te nalinga ba petit bana na makambo wana te. Ekweyisaka bato. Eloko wana. Ah. Moi, avec ma femme Fissol, tosali 26 ans na boulot tofandi, j'avais 5 millions d'euros de francs français na sa mbetu. Eyaka nazwaka mbongo natie na poche. Nazwaka mbongo mare tumusa fungolaka mbongo ekita. Boro osalela lar nini? Ambiance. Abi kobanga te na kozwa su mosusu. Plaisir wana jeep mercada mystique sikoyo kote kuna sikoyo bakotambola na makolo omona balataka babilamba ebele lokola baclown na espèce nakoboma bango bakokoka te bakokoka te bakokoka te na baespèce. Alors sikoyo monde wana mpo na yo déjà toloba avant to bon mpo naza mwa makambo ebele funa tuna yo kaka na kati ya monde wana mpo natuna motuna mosusu. Est ce que monde wana, est ce que bamusicien baza baza na reconnaissance na oyo nyonso yo osala mpona bango normalement? Eza ça dépend ya relation bowana nango na nduliste. Po musicien, ntango yo ozoyepa na ye, azozwa lokola client. Soki ozoyepa na ye, azozwa lokola client, azozwa lokola master na ye te. Les gens confond l'amitié et la prestation. Yo oyepa ya x musicien, bwakanga opesela, abwaki yo, il n'est pas ton ami. Soki oyo ozela nini na retour oyo ye akopesa yo? Veuillez comprendre nga kote wana edérange nga te. Nga nakenda, nakokende kozwa service, prestation na nga, nazwi prestation nga, natamboli. Donc tout ce qui m'arrive, j'assume. Mais c'est bon, oza parmi bato bapanza Wenge Musique Maison Mère oyo baFerre bazalaka bane bane bane. Natuni bon mpo eza mituna mosusu natuni na nsima. Te, kopanza c'est trop dire. Yaka eza idéologie na bango, mais nasoutenaki bango kaka. Yo oyaki, c'est bon te, no te, petit, bozongela vie na bino, rien yebi te, vu bokende. Te, nga sikoyo nanga sikoyo bagenre mo nalingaka, nakendaka toujours na bacontre courant. Yokela bongo. Nalingaka bacontre courant, je soutiens toujours. Ta bango basalaki idéologie na bango, nasepelaki na idéologie wana. Po l'autre wana, période moko balingaka komisanga mpia komona, donc ah quoi, ocomprendre, nasoutenaka bapetit. Mais nayoka mpe ibanga mo nakosuka wapi ngai kosi kosi mal to erapatika ou bien? Te, bon, après wana Après wana est-ce que bakozwa problème? Te, après wana nsima tayi kosolola na biso, tosolola na biso. Ah ok, après bavague wana nyonso. Après bavague wana, tosolola na biso mpe nayaki mpe lisusu, nasombaki kaka prestation na ngai, nazwi mpe ma moelo na ngai, apemi nanga mpe calme. Sikoyo osalaki ndenge nini ntango okiki Wenge ezopanzana? Sikoyo yo, ntango yo yo oyokaki yango ndenge nini mpe osalaki nini effort? Donc c'est-à-dire yo oyaki oyebisa bango bango boévolue, mais oyokaki yango ndenge nini? Bon, nga sikoyo à l'époque wana, biso tozalaki concentré plus na makambo na biso tokosala, bamakambo musique tokozwa yango kaka neti kaka baloisir moko boye, no baloisir. Ntango kaka bapetit bapanzani, bavague wana ezokenda, baloisir vie ndenge nini, bapetit pesi bango wana bafuti, efuteli bango studio mpe bango banini, mais on calcule pas ça. Donc kaka ngai bamusicien baimpressionne na bango ngai te. Nde na balobaka kala na ngai eza rêve na bango. Nga pota nabotama, nalala na berceau, na miela biberon, donc na viva na nga, namona na nga gael te ntina ya mikili na viva. Donc bayaki na bango koimpressionne ngai te. Sikoyo biso à l'époque wana, soki ocalcule sikoyo, toyaki na batelakini te, tokotalaka baMichel Sardou, baJohnny Hallyday, banani, ce sont les bamusiciens oyo biso bakorêve. Biso banduliste akini so baye, tomonaka normal normal. Lelo nde bakoma na mwa tomona yango normal normal kaka. Nga nga tokocalcule bango te, yaki nango normal. Sikoyo esalamaki ndenge nini? Réunion esalamaki wapi? Bovandaki wapi? Yo okuta bango nde wapi? Te, nga nayaka na structure ya kopanzana na bango te. Nga nayaki epa Majaki, atunda bapetit balongwe boye boye, ekomi kaka batolambela bamusicien, atikila o bakorépéte, atiela. J'ai participé sans pour autant être na kati ya bamakambo yango, mais nakolanda mingi petit na ngai Jackie. GDT. Nakolanda mingi petit na nga, petit na nga pale, nakolanda mingi, c'est lui qui nakosoutenir mingi na kati ya structure wana. Nakosoutenir mingi Jackie. Kozwa ye na bacar, kotika ye, kosombela ye mwa baforme na plus ye nakosoutenir, nakosoutenir, mais nayi nanga na kati ya bato bapanzaka makambo te. Ok, allez, Wenge epanzani mpe, plutôt Maison Mère epanzani, batikali basali les Marquis. Na les Marquis ozwa mpena bamoelon nzembo ba mobimba, je crois. Ouais, bon, petit Jackie mpe kaka nde azo kaka ntango asali plan, aluka teka nzembo na ye, azwa motu te, ti asollicite. Façon na yo ya kolinga borele, yango wana. Ti asollicite nga, toye mpe yaka na Champs Élysées, abaka na bagi Kandolo na Fere, bafanda na restaurant moko Montesquieu. Vie nde nini, ngai mpo nazokoma na démarre car na ye na gare, tofandi, tobendani na toilette, bimisi enveloppe, napesi: sala baaffaire na yo, ozala bato akobwaka te. Napesi ka trois kombo, nayalanga mpe studio te, champ esalami naka mpe bimi. Bon, nga muslime, nasali mpe makambo nanga, nalobi baaffaire nanga, nalobaka nayebi mpe tokomonaka nzembo ndenge kofulama, nzembo ecartonné. Mais ta babandaka moma sikoyo le débat na ngiringiri, bango bakosala Jackie Likopa na marke nini, babimisi bafiche, balongoli elongo ya Jackie, bakisa na esprit ya Wana nani, Ferena Clinton? Na esprit ya division. Anda natimbeli yango abi te, makambo ekosala nga so na bango okende bango na kiti kini, namemiki kakese, nafuteli ticket, toke kini, tokesalela Jackie campagne. Nga so nakosala, nakomosala so campagne na Jackie JDT, nakosala campagne na nzembo banini. J'ai beaucoup travaillé mpona na image na ye, yayaka mpo namonaki bamasa wana bazotriquer ye. Bacontre molema. Baotriquer ye, akei siko campagne nakosalela Jackie ebénéficia na bango tout. Ocomprendre, yo ofula motu moko mais ebénéficie na groupe mobimba. Ndenge mpe ezalaki mpe à l'époque mpe Jackie aki na mokanda te, mayakende mpe kine eza te. Bila sinanesa mokanda akenda, afela akenda mpo azwa doki depuis, comprendre nde mpe makambo esalama ndenge eza wana. Bon, moi je soutenais plus Jackie. Après susu les Marquis oso epanzani. Bon, ayebaki ewumela te parce que moto azalaki na objectif na ye. Ta bakoti, ta baye kozwa bamoto, moto akoma deja na bu, nasala plan na nga, nasala bord na nga. Ntango bazwa bamoto? Ta bakozwa te. Ntango bazwa succès. Bakomi deja na babulu, basamona nga nasala plan na nga, nasala plan na nga, nasala. À l'époque nga namonaka Jackie posa te vie nga, nasala mouvement na nga, nakomona nga nga mais finalement bofanda na bino te ndenge mpe esalama. Wana bazali na baselezino. Selezino pa Selezino mpe batrika ye na kati ya mouvement na batrika ye, batrika Selezino na babivara yo, bafiche bazolongola ye, banini, baclip bazodimine, batricage kaka, batrika moko visuel. Omona ore batio monene, batio moke, ore babimisa yo na fiche, obimi te. Bapetit tricage moko boye, batricage moko subliminal oyo etapaka na basubconscient ya bato ya koloba te. Sikoyo esala ndenge nini lisusu, monsieur Borel, bokangamaki na JDT? Tomoni bino, yo na petit na yo Jackie, à chaque fois banzembo ya mibimba ba, donc yo na yo. Alors ya kosala su ndenge nini yo na JDT bokóma na niveau bokomaki wana? Qu'est-ce qui s'est passé réellement? Bon, na Jackie wana, petit ya palais mpongo na sepe nani babetaka moro te. Donc ezali kaka ndenge ezalaka kaka, petit azosala album na ye na ye. Bon, nga mpe nazalaki na maison nanga production, tosala mwa partenariat, totravaille. Natangisi protocole d'accord, petit asepela nango te. Aleki na studio, ayibi disque dur, atamboli. Nga: ah petit, bon, nde tozwi disque dur, zongisela nga l'argent na nga, badepense nasalaki, zongisela nga comme ça, tikala na produit na yo, nakopesa l'argent na yo te, kende ozwa l'argent na yo epai ya Serge Kabango. Ah, abandi ofinga ngai. J'ai des messages, j'ai des vocaux. Siko etouche nga na amour propre. Nga: ah pere, petit mpe na nga na soutenant, natinda ye na bakini, naduele bamarché, abeta bacampagne na bambemba, azwa balare, asomba pale, atianga rien, petit amanke nga respect. Etouche nga na amour propre, naa na méchant, mais nakoloba nao calcule te na bon. Na ba petit mbongo na ozongisa biso nakangi yo na kobeta yo motu monene okomofinga ngai ozofingafinga ngai okomela ngai batexte yango ti lelo nazalaka nango nakotangisa yo okomela ngai bamakambo moko boye mai nakokalikile ye ti tokutana na biso kaka moi je vague ya naosala bamakambo na ngai ndenge esalaka comme par hasard mpe boum namona yo na hotel mm. Bia ngomba na ngomba bakutana te me motu na motu bakutanaka peti nde elare na ngai mm. oyo osenga ngai na moko opesa yo te osenga Serge Kabango mpo akenda mwa petit momi moko balingi osala neti bajanga mpe petit mm. kosolola nga boye te kosolola nga boye te ah, epuis nga mpe nasala baformation ya high-tech ntango petit yango osala ah, namisi telefone tek nabano joye baimage namaka ah, komi lokola soso basopela mai ndenge omona ye kaka bamakambo wana ndadadadadadadada vide nayebisi petit nga nakosala ndule nakosala banzembo koleka banzembo nao nakosala succès koleka yo nakobeta basala oyo obeta te tata nazongi mbala moko wana bona pema na palais vocation ya musique eya wana mm. déclic mpe ebanda mbala moko pa voilà donc ti lelo mpena bosila na bino kaka ndenge wana Oh, tobongisa na biso ah, botya na se eh, totya na biso na se wana petit na ngai ah, ouais, c'est normal ah, petit na ngai bon ngai nayebi kanda colère ekangaka bafere ozalaka jamais kozalaka na kanda moto ozokanga bakanda ozokanga bafere bon apeti na ngai tobalaki nango kaka bamakambo elekaki na biso mpe periode yango petaki na mwa biloko moko boye ya koderange ye bayebaki kosolola te yafa asolola kaka vie etala kaka boye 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 c'est rien yaki nango bafo bambongo na fote na studio mais ngai yaki kaka question wana osenge mbongo par rapport ya principe Sabenga tala kaka olekisa yango mais sikoyo ye alingi osolola na na kiyanke mm. yango mpe namemelaki na kiyanke so asololaka na ndenge normal mm. yango nabwakisa na ngango ok alors euh, monsieur borel lelo oyo yo okomi kosala musique obiki tosote sote kutu fa totuna yo okomaka monsieur borel ndenge nini parce que monsieur borel moko azobima na kinshasa d'abord okoma monsieur borel ndenge nini Bon, mm. Monsieur Boré ali komba pare na nga. Mm. Ntango nabotamaka na mundele moko baka master père na biso il s'appelle Borel. Mm. Jacques Borel, mm. nanga master père. Mm. Ya kolinga père apesanga komba Borel, mais père sikoyo amonaka mm, te. mwana nga fo azwaka nkombo ya authenticité apesanga nga mpo naka na nkombo ya bafrançais te naka nkombo ya mboka mm. apesanga nkombo wana mais na kuzu bakobengaka nga borel mm. ti naye kokola naye na mikili na mikili bakobenga nga kosi mm. kosi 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 mamoko na ye naye kotya borel liboso mais moto abakisa monsieur borel c'est jb mm. jb moto abakisa monsieur mm. donc kosi malto kosi kosimanto eyaki dérivé ya nkombo ya kosi okay. eh, ekendaki na ndenge ya francesco kosimanto sikoyo mm. na internet mona kobeta ba francesco mingi mm. alimango ebimi kaka kosi kosimanto ezali dérivé ya ba okay. ya bakombo wana kaka mm. mais ti mpe namona kaka mamona maka tanga na parce nga na ta na travail komba monsieur Borel monsieur mona maka bona kino Borel moko abima non mais parce que naomona eloko moko ezoleka eleka mpe na, na karibu hein, monsieur Borel nayebi te eza mouvement na yo te bon wana aneka usurpateur d'identité hein. oh eh, c'est une... usurpaka kombo na usurpa kombo na ngai oh ah bon na poto ya 3 mois de prison hein. oh c'est une usurpateur nga namona mpena nga na bi oh mais ah nga ah monsieur Borel c'est akomi soki na Kinshasa bon lui c'est un usurpateur il a usurpé mon identité ah en plus aza na baélégance euh, na baore ya monsieur Borel te il a usurpé mon identité mais j'espère qu'azosalela yango na ndenge ya bien mpo soki asali yango na ndenge ya mabe omoni ke les gens peuvent confondre mm -hmm. mais bon dossier nayo ozala nango réglé kala te lui c'est un usurpateur ok na poto eza condamnable 4, donc 4 mois de prison ouais. alors beta biso sikoyo lisolo monsieur borel eh, ndenge olobi wana ozwi likanisi ah, lokola makambo esala boye nga funa yemba sikoyo projet ya album na yo ekomi na niveau nini album c'est vida eza album ya 18 titres eh! bien sûr osombi sombi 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 te okomi j'ai 82 chansons oyo nakoma mm. mais na 80 on avait 5 vidéos Willy Sionga napesi yo mbote ebele Willy Sionga JC Liboko mm. ya yo yango Claude Moussa le big manager voilà ah ya yo yango wana mm. mm. 80 chansons. Ouais, 82. Mais 18 déjà Cécile. 18, toyaki 18, travaille on a Mais quand même erumbeli mpe approche yango ezwi mwa temps. Non, omoni plan babimisaka kaka ndenge wana te. Il faut koétudier terrain, il faut koétudier bathème astrologique, il faut makambo eza. Monsieur Borel chante, Monsieur Borel. Borel chante. Makambo par Borel. Makambo ezosalama mais nini bazomona. Cela veut dire non, choix to na kata labo, nous c'est si Mais obimaka oyebi que franchement, mais ça date aussi quand même. Ata faut bokela biso tout le monde ata tout le monde a Bengaki single mo déjà na kini ezopupula kuna. C'est bani déjà. Triple ezopupula ekangi kini. OK. Parce que omoni nzembo, musique na biso esengaka il faut nano na source bakonsommer. Poso bakoko bakonsoma yango bafulinga ete bakotinda na poto koya somifongwami. Voilà, non, faut bakoko triple mpe kuna ezopupula donc des fois te et les gens baza surpris na niveau nayembi. Oyembisi banani na banani? Bon, sikoyo banani oyo baaccompagne yo quoi? Les artistes baaccompagne so bamiseka ya studio bayebani na bango te. Donc oboyi nokutu gloire eleka pa moto moko. Donc naboyi te, mais yaki idéologie na ngai nabiki na kobetaka na bamiso bayebani te. Parce que ebiki na bastudio toka na bachoriste, toka na bachanteur, toka na baguitariste, toka na banani. Mais par contre Popo Lipo atia mwa linzaka na so moko, Mikoboy atia linzaka na chanson nanga baparisien yango nzu, Michel Bas akubola babas, Sek Bidens et puis les restes bayaka bamisi moko bayebani te. Même bachoriste nanga bayembani mpe to nayemba utaka Londres, Jena pele bieba Thalys Londres Paris ojelie suite une semaine abwaki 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 areprendre avion azongi Londres. Talaka niveau. Album na yo, message no ezali na kati album na parce que wana nayoki déjà baparisien ngwanzo wana obwakela banani wana bena mbwakela makasi. Te, eza mbwakela te, mais ya réalité. Réalité oyo tovivre lelo. Forme ekoma na tricage ebele. Ya kosakana te, ya kosakana te. Bon, ekoma nango démocratiser forme ekoma lokola kebab. Moni kebab yaka partout, oke na kwe bosombi forme ekoma nango ndenge wana. Okiti na sa email, omona mwa dépôt vente, obeti mwa tour mo ser na otali na turka elo forme. Sikoyo omona baya bakoma benga basaper. Donc yango nga nakoma nanga naturaliste. Donc c'est comment osalanga mwa pasi, omona oleti eloko na cher, mais omona jo moko alati même yo aosala elo fier. Donc motu kutu nana asomba te elamba te, mais azofinga yo motu omona pasi osomba elamba. Osomba elamba. Bon, ngai mpe namonaka pasi te. Je pars, j'achète normal, nazwaka yango normal. Mais sikoyo omona baya ya moko boye alingi olobela makambo ya bilamba, mais ayebi legal te, mais abetaka forme koleka bato bayebi legal. Omona jo moko boye asalaka atouchaka 1600 euros na année moko, asombi 7 blouson ya 4000 euros. Asalaka ne mpe cope te, asalaka mpe commerce te. Omona momi moko boye ana 18 sac ya Hermès. Omonaki c'est incompatible. Yango tobeti yango, yango nasali bango parisien wanzo mpona korecadrer mwa moke, korecadrer mwa moke makambo yango ndenge ezalaka. Voilà. Alors lelo oyo monsieur Borel, tozonga moke avant tosisa, tozonga moke na album na yo. Mais lelo lero oyo otalaka na bajeune na bakulutu lokola bino, nani omona mpena kokoclasser mpena ye mpena aza mystique ti lelo? Po eya bacatégorie. Boto banano bajeune. Même mpe na bajeune, soki omona makambo mystique na ndenge ya te, ke ye mpena ti lelo. Nga banda na poto nga na petit namona apresaka trop Bijou Ngwama. Ye namona mpenza petit wana à l'époque na Allemagne abetaka, petit wana apresaka Bijou Ngwama. Petit na nga Odrilgo Muzombo, ye mpe namonaka aklasaka. Odrino Muzombo. Aklasaka mpe na ye mpe namonaka. Ah, na petit na nga Willy Kose, chef de guerre. Chef de guerre. Ah, ye ye côté Yoshi somo. Willy Kosi. Amonaka. Bagensi Mayasi. Bon, Mayasi tokotia na génération ya bapetit te, hein. Mayasi tokotia na génération na biso. Mais aza na génération, totanga génération ya bapetit. Mayasi aza na génération na biso. Donc bapetit Richard, bon, Richard Kabambi akoma entrepreneur, chef d'entreprise. So bato bato ebele babosanaka forme égale à l'art. Soki oza na mbongo te, kolobelaka makambo ya bilamba te. Alobelaka makambo ya bilamba, azalaka na mbongo te. Omona amemaka bacarton na usine. Omona jo moko atelemaka na magasin banda ntongo ti 17 heures, ayolobela makambo ya bilamba. Eza makambo wana te. Forme eza l'art. Si t'as pas l'argent, kolobela makambo ya bilamba te. Yango omoni confusion ekota. Okomona bato to bango basaper forme égale là. Nga so yango nakoma koma na donc na luxe moko silencieux. Donc voilà, donc luxe silencieux, ozobeta forme moko boye, on dirait eza baba, mais eza baba te. So otala, on dirait kaka pantalon moko abongo, me tokofungola na kati, oziki miso. Tokoma sikoyo na système wana mpo même ya balégal, faut comprendre eloko wana. Explique oyo ta basalaka baforme babi, ça on fait ça pour les pauvres et ça pour les riches. Les pauvres aiment babiloko eza bling bling, ezaka na bakombo, batia bamakambo ebele ebele ebele, parce que alingi bamona ye ke alati marque, alati griffe mpona aconfirmer. Mais le riche, comme les Macron, balataka babiloko moko sobre mpo oyeba yango. Moto apresi nga soki Hermès, mona akamwe, mais ntango ozotala yango, azaka veste moko normal, baforme moko sobre. Est ce que monsieur Borel azalaka kaka to monsieur Borel oyo bayebaki wana, grande puissance, makambo ekita? Nakoma rentier, nakoma rentier. Donc un rentier, oyebi kaka rentier, celui qui vit de ses bénéfices. Moi, je travaille plus et je n'ai jamais travaillé dans ma vie. Je fais que des affaires et mes affaires a donné le fruit. Nakoma rentier. Donc ma retraite est assurée jusqu'à ma mort et de celle de mes enfants sont assurées. Ok, voilà. Alors, monsieur Borel, po tosisa na biso, conseil okoki kopesa lelo oyo na expérience oyo yo oza nango, conseil okoki kopesa lelo bato oyo bazoya poto lelo, et puis bato ta mosusu bakozala na besoin mpe ta mosusu ya kokɔta na masolo, okoyebisa bango nini? Poto ebeba, bakeba, basala ndenge nini? Balanda nzela formation, balanda ntiki, balanda Poto ebeba nango te. Poto ezalaka ti lelo, baya bazwaka balare, bamakambo kaka nde change. Tokoma na monde internet, tokoma na monde Android. Mais neti ngai, le plus grand regret na ngai naa poto mwana moke, yafa nakende bachiki, mais nde kosala rattrapage naki mokolo, naki mokolo. Sikoyo nasali bagestion d'entreprise, nasekoli banini na numérique, biloko mafa nasala yango na ba 19 ans, 20 ans. J'ai passé mon temps na makambo mosusu. Ya balare kaka. Oluka bambongo. Sikoyo nde kosala rattrapage naki mokolo, naki mokolo. Sikoyo nazongeli bachike, nazongeli baformation, nazongeli makambo ebele ebele. Yango eloko nabisaka na bajeune, bolanda l'art te. Soki oye poto, eloko ya liboso, luka doki, sala, luka permis, zwa pale, sala formation. Si, si. Et après, le reste ekoya. Kozala pressé te. Oyo moko abetaki forme boye te, oyebi ndenge azwaka te. C'est ça. Donc eloko ya liboso, chik, parce que omoni, mpona aloba ndenge wana, aujourd'hui lelo soki na Congo, ah, te politique te, omoni lelo boye, soki okiti na RDC, okomona kaka baétranger baa na lar, balibanais, baindien, bapakistanais, bango bakomona lar, bacongolais tokoma badomestique na bango. Donc biloko wana soki ekoma koénerve ngai, ce qui fait que etinda nga nasala fondation Borel Kosi qui a plus de 3000 adhérents. Moi, j'aide les jeunes congolais bashege, nayedaka bango mpona kozwa pena petit aza na rien, napesi fonds de commerce, na créer les boutiques, nasombeli voiture, aosala taxi. J'aide les babébé, hein, je lutte contre la malnutrition au Congo. Nasalaka na bapropre moyen na nga, subvention ya l'état te, ya gouvernement te, parce que mutu mpo azala intelligent, akóma na cerveau, esengaka na bas âge il faut azala bien nourri. Soki na bomwana nolia bien te, non, trop. Cerveau ekodéveloppe bien te, ekokangama banini. Loba biloko wana. Sikoyo omoni, nakoma kolinga kopesa mwa bato mwa chance. Je fais banini. Nasomba mwa palais moko na Bumbu, na natonga centre de formation auquel que je forme ba jeune initiative à l'informatique avec mon avocat maître Dodo Numbi donne formation à droit. Donc topesaka bacours ya bafrançais, on fait beaucoup de choses na Congo, beaucoup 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 beaucoup. Wana soki ali côté na ngai ya humanité, nga souci na nga ezalaka kaka ndenge souci moko, notre excellence président Félix Tshisekedi abaka un millionnaire Kongo abima. Nga siko souci na nga ezalaka donc classe moyenne congolais ebima, donc bapeti wana mike mike to bazwa mwa niveau, parce que biso bakongo toza trop égoïste, on pense que à nous, pas aux autres. Mais na mboka nga nafandi depuis longtemps, mondele azo omonani bajo baosala bagrève, bazolutter contre baretraite, banini, bazobundela bango te, bazobundela bana. Génération ekoya nsima. Biso soki ozwi kaka laro omoni okoki ondi bamasa na ko basouffrir kuna bo te, eza bongo to faut partage. Si si. Ozo comprendre, faut partage. Yango fondation na nga, fondation Borel Kosi, ekozala représente, ekoreprésente RDC na grande soirée moko ekozala le 7 octobre na Champs-Élysées, na hôtel Marriott. Donc fondation ndenge eza représente kuna, tokolakisa bamakambo tosalaka na Congo, oyo tosalaka na Congo tokoya. Et puis na même soirée wana, je suis aussi invité mpona prester. Ekozala premier concert na ngai na kobeta na Panama, ekozala na Champs-Élysées, entrée 200 euros. La marraine ya soirée eza Brigitte Macron. Bien sûr, Brigitte Macron ah, marraine. Hôtel Marriott, c'est pas n'importe quel hôtel, hein. Il y a 5 étoiles. Voilà. Toyambaki monsieur Borel. Monsieur Borel, tokomi na biso na suka. Je crois que mpona tosisa lelo, mpo totika yo, e oza mpe na mwa bato ebele, vandisa ata mwa opesa mwa bato bambote, puis liloba suka, et puis totiki yo. Nayebi ke tokozwa so prochainement, parce que faut tolandela suivi album wana, faut tolandela yango bien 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 bien. Mais pour l'instant totika na oyo, opesa bato bambote. Nga apesi mbote pa Papi Leroy, carte illimité, formule suka. Napesi mbote epai ya Jérimbo Madidi, toujours toujours. Napesi mbote epai ya Papi Original, wana ba beau frère na ngai, Papi Makelans, natangaki ye déjà. Napesi susu mbote ebele epai ya il a dit, il a fait, il a promis, il a réalisé, Jean-Claude Mabanzo, Émile Bamba de Zurich. Voilà, donc Ipe Diegoka oyo nayebi kosi ozongi déjà. Donc nayambaki lelo Kosi Kosi Malto, monsieur Borel. Bosani Tutukatia. Voilà, comme voilà, comme moi, c'est une monsieur mbote ebele, Serge. Tutukatia, c'est l'homme qui a plané dans l'espace. Voilà. Ok. Il y a pouvoir, il y a pas Ndona Nkosi. Ndona Nkosi, atanga okufa, apesa Tutukatia, mais Tutukatia so akufa ta mata likolo. Yango wana yo sikoyo oza koincarne kombo. J'incarne Tutukatia. Voilà. Donc nga napesaka Salem, le mec d'ici, c'est les Zino. Po ye totravaille trop, hein. C'est le na mobeta bavoix de coq plus que coq mpona se les Zino. Si si. Ye totravaille trop. Puis Salem na nga na kopesa na Blaise Mosikasika. Cycle. Cycle. Michel Sente. Opesa JC Liboko ya yo yango oyo ezangi te, Willy Sionga. Donc yanga baza ebele. Richard Kabambi, mes condoléances. Bongo bongo toza na président Libise, toza na master na ngai ya bomwana Beker Bule, papa na bastar Bubul Iyondela, Agazulu Zulu Zulu man, bango wana nakola na bango. Bideju ya koma pasteur atikala na Kini. Talaka naa na master pasteur, naa na master homme d'affaires, naa na master papa na bastar. Asalaka rien, afanda, bana bapesa ye salaire ya libela ya vie, basombela epale, basombela ekara danger, bavoyage, mais alobaka te dans l'ombre. Naa na master nanga Gazulu Zulu Zulu man et grand commerçant. Donc Rodrigo Muzongo, Willy Kosi, Botu Olobi Ngele, Kisisikitia Mandiango, nga tutuka tia ya Kisisikitia na Modrisha motomètre. Ya di. Oyebi kaka ti motomètre ya mystique na maître Dodo Numbi Ilunga, Marquis Malwa, lelo Mabiala, ah, petit nanga Patrick Lalo na Canada, Salem. Eh, naka mpe na associé na nga moko mm. aso mm. Zokere Françoise. Ah. Françoise Zokere. Ah, ya mystique, bois mm. noir. Atiaka mm. atia produit TV na ye mobimba. Mm. Mireille la japonaise. Mm. Tala kaka. Vero. Mama na Momo. Mm. Tala baza ebele ba master donc ba master bolimbisa ata na préparer liste te mais Dene libanga na ngai ezalaka kaka na mama ya bana na ngai mwasi na bala trois fois dans la vie fille seule de Borel mm. femme à la beauté atypique mm. taille olympique ya botaka kaka na hôpital américain mm. bana tout na beauté na hôpital américain mm. nini tozana tosomela kara mystique ya mm. 2023 mm. eh, kara 2023 dupe mm. 2023 azotambola yango ata panama pharmacienne mm. parce que yango nabaya kaka fo totika makambo ntango na bavoiture ya baoccasion mm. c'est de la pollution eyopesa bamaladi fo bakara sika papi gen monsieur borel nabosani te rita kimana ouais. Petite na ngai ya chroniqueuse okay. Mais namona obengisaka ye te rita te naobengisa ye bengisaka rita naobengisa ye Gisèle Fui mm. na petit na ngai nano Fifi Siwa ouais. Bango bato basimbi secret ya Paris Borel ouais. Ok, voilà. En tout cas, merci na bino bandeko bolandi biso. Toyambaki euh, Kosi Kosimbalto, Monsieur Borel. Je crois qu'à très bientôt, euh, notre frère, il a eu le temps de travailler, à travailler makasi album na ye wana. Pour l'album, les albums à Tembe. Donc, c'est-à-dire, il fallait approuver, à convaincre pe mitema na bino. Donc, je crois que tokozwa pe le temps ya koyoka yango, biso nyonso tout, hein, topesa ye pe chance, pesa ye chance parce que boka bango, kaka bango te. Frère chef, il faut que napesi yo mbote ebele. Donc, d'ici là, portez-vous bien et restez connectés sur Tolobela Vie. Nabi Ken Royamba encore, Monsieur Borel, pour na to continuer suite ya masolo ya poto. Merci beaucoup. Check. Elekeli ngai yo Willy Mbala. Ngambo ya ebale bougie na maboko chérie. Moïse Mbala, Kennedy Mbala de Paris. Boni lisusu okanga kanda kati ya bolingo aswela kobondela ozongisa bolingo oyo esilaki te. Parent mobala Sandrine na Sengal Kimbenza. Lelo yoke yo André Ntsumbu. Lelo yoke yo chéri ya mama adi nani alula yo te oh, oh, oh. Rosa di Rosa. Nani alula yo te oh, na kitoko na yo nasengaki na nzambe mpo tovanda sekoseko nabondelaki makasi ase ya mama e Marc Makalato, professeur. Nakotaki bandako ya nzambe nyonso ya mokili nabondelaki makasi ase ya mama e Gina Kiaku na Paris, Mies Mateus na Paris. Nani alula yo te oh, oh. Germain Mampuya. Nani alula yo te oh, na kitoko na yo nasengaki na nzambe mpo tovanda sekoseko nabondelaki makasi astre ya mama e Ambro Jenny Diklengele, Elembala le géant de Paris. Nakotaki bandako ya nzambe nyonso ya mokili nabondelaki makasi astre ya mama e Noëlla Kunga de Bundes, Didier Mozinga de Francfort, Alexis Mouzé Anta, Jean-Marie Soba de Londres, Franck Masaka de Zurich, Chabani Manuel Mac. Gisèle Niengetan, Karine Yenga Boule, Mwana Paris. Chifa Kamba di Malela, Ado Senga di Sengomoka, Edo Ziola na Suisse. Patrick Luzolo de Genève. Mokili ya Nzambe makambo maleki o. Mokili ya Nzambe makambo maleki o. Mokili ya Nzambe ya Nzambe mokonzi o. Epai akenda ngai awa mawa na motema Nzambe o. Mokili ya Nzambe makambo maleki o. Mokili ya Nzambe makambo Professeur maleki Augusto o. de Jena. Mokili ya Nzambe ya Nzambe mokonzi o. Jimé Chapa de Paris, Antonio de Mavakala, Lando Kunga de Jena, Spaniel Ndombasi, Géo Kisunga de Geno, Taziro Tazimambo. Ngambo nini nga na mema ye? Moto nini nga na boma o? Leki ya Romarike. Yo Papa kolela Diana Sai Jens na mama Jetou Fifi Landu Boni basango ya Divine Landu na Naomi Makaya Titi Sumbu Bilele Lelo ngai nalali te mosala se kobanza yo utotika ngai nakoma na ngai mwana mawa sala ozongela ngai noki nakowa ye Brigitte Maya Diana bolingo oyo opesanga ekomisanga ndenge uta nalula yo nakoma se koreve nga nazala ta mowumbu na yo Roger Roges Divine na Wivine Diana su bolingo no eleki diama towolo na talo pour la première fois namona yo nalova yo coup de foudre ebeta motema na nga ya dada dokwe diana na ngai mabe nasala yo boya kolimbisa ngai nesi kopardone yo prefere yo sanctionne ngai nakosuka wapi lolenge okomi omemela ngai ye eh, eh, dj kisalu son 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 Chideric Tamba 4 saisons ntango ya bomwana esi elekaki boni okanda lokola kake siteple songisa bolingo e po motema nanga ezose nye manda mandalala eske ozoyeba ndenge nazosufri natango kolala oyo nazosanti bolingo oyo etindinga mpe na conclure namipesa na losambo e lipasa na nga kade mama anina na debora diana sumbu nazobanga na nga deception soki moye ezali osala ta confession wana boyi bambanda basalela yo promotion wana susi ya motema na ngai danse ya tusevo shika malamba mama bibi nzaza noa diana eske ozoyeba ndenge nazosufri na ntango akolala ndenge nazosanti bolingo oyo atindinga mpe na conclure na mikaba na losambo e mama titana kelason helene na nono sumbu diana sumu nakomi obanga na nga soki moye ezali osala ata mpona boyi bambanda basalela yo promotion wana susi ya motema na nga tide moperso mwana liege papi mundele fiba menga ami de longue date keja les grands déclarants gabi tem mama lumba Julien Niatie Merci, merci, merci Zedek. Maman Jolie, Madame Aimée. Na mokolo yango ya suka ya na ntango tokabwanaki liloba na ngai ya talo nga nalingaka yo obwaki wapie jana bolingo na nga obwaki wapie bolingo ya bomwana jana obwaki wapie Ulrich Tondo yaka tobi na rumba Déclarant Malela Willy Commune Magnès Tarida Diana Sumbu nga Pomade awa toza solution ya ba papa pe solution ya ba mama. Docteur Jafar awa toza wumela. Pona kozwa yango eza kotekama partout na Afrique. Tala numero ya telephone yango wana na rdc.